PV ya Kongo ekopesa sango na bato na kombo ya Nzambe Eglize nyonso ezokangama lisanga ya bato ya mabe magicien na bandoki kuna nde bapesaka mpe kulusu na bameme yebaka ndeko ekulusu elembo akufa keba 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 kimba na fimbu ya kekili kiba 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 mawa mingi ndeko kiba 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 bokosila biso baindo ebongi toyemba mvuluzi kimbangu babengaki ye mobikisi na mboka Kongo kimbo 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 na Nzambi pungu kimbo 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 na mawisha kimbo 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 na Nzakumba kimbo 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 na Chimaunga kimbo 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 na Mungu Baba kimbo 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 Nzambi mpungu kimbo siwasu lwa kimbo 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 amabweja kimbo siwasulwa Nzaya yusu kimbe nzaya yusu kimbe la babu bakwikila Nzambia mpungu tulendo kimbo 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 Nzakumba kimbo siwasulwa kimbo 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 abanzoli kimbo siwasulwa Nzaya yusu kimbe la babu bakwikila Nzambia pungu tulendo kimbo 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 Chimaunga kimbo siwasulwa kimbo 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 Chimaunga kimbo siwasulwa. Na point 11 na période ya elanga ezali pe na babiloko oyo ebimaka yango moko ndakisa na 6e tozwaka production ya miel pe production ya pollution nature ya 440 ya mangengenge mpona koaméliorer couleur ya likolo pamba te ebotaka 1000 milliards ya bacouleur héroïque spatiale. Na point 12 ezali mokolo ya kosepela na barevenu ya misala na biso pe kobongisa semence oyo tokolona lisusu na continuité de programme mpona ebotela biso mbuma oyo ekobimisa salaire ya bamembre nyonso pe à part salaire ya chaque membre tokobanda kozwa pe baproduit alimentaire ya misala na biso mbala masangu mbwenge nguba loso pe bongo na bongo. Na point 13 ezali mokolo ya détermination ya baélaboration de projet nyonso ya misala ya liloba ya Nzambe pamba te tozali na plusieurs projets ya kobongisa mboka Congo pe Afrika mobimba. Donc nous avons le projet d'arranger le monde entier en commençant par le Congo et l'Afrique tout entière. Kosala bilanga ya munene, élevage, pisciculture, protection ya bazamba, kobongisa ba province pe kozwa ba usine de transformation na ba province nyonso. Na point 14 première détermination tozali na grande compétition ya kosala bilanga ya munene na capacité industrielle mpona tosala prise en charge ya bomoi pe bomoto na biso mobimba qui veut dire vie sociale bantou oyo ekozwa bamembre nyonso ya liloba ya Nzambe en charge kosala baplantation ya koko na baprovince nyonso mpona kosala sucrerie ya bana Congo pe ya Afrika mobimba kosala industrie ya bavitre alcool de bongo plantation nyonso oyo ezali kotia nkokoso ya évolution atmosphérique mpona kovandisa moral na biso kimia mpona korealize etinda na Nzakumba oyo ebombama na kati na biso esengeli tolona nzala na miracle te kasi na misala oyo ebimisaka merveille ya Nzakumba pamba te Nzambi mpungu tulendo ya banzavelela azalaka miraculeux te kasi aza merveilleux. Donc totembeli Teki Elamu 19e édition depuis le 15 avril 2002 jusqu'à le 15 avril 2021.
teki elamu na bakoko nyonso ya mokili mobimba 19e édition teki elamu tombeli teki elamu na bakoko nyonso bolei bolamu botondi na esengo. Dala podia takimbangu buji de la meni kakilenji vutu kamani mako. Dala podia takimbangu buji de la meni kakilenji vutu kamani mako. Enzaya ya pasi ya pasi lubaka mwanda velela. Wiza fungula masumu lubaka mwanda vielela. Dala podia takimbangu buji de la meni kakilenji vutu kamani mako. Dala podia takimbangu buji de la meni kakilenji vutu kamani mako. Enzaya ya pasi lubaka mwanda vielela. Wiza fungula masumu lubaka mwanda vielela. Ivulenu mala shuma shamishima yami kafunga kami mvuluzi kimbangu nyingi kukula yami kimbangu walingile ngovile koka makeke mama futa walingile mama ndinga nyingi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mvulule yoyo chilamina chami mala mvulule chilamina chami mala mvulule yoyo chilamina chami mala. Awila chilamwila ngovile koka makeke mama kibavita walingile mama futa nyingi kukula yami kimbangu walingile ngovile koka makeke mama zinga walingile kimbangu nyingi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mvulule yoyo chilamina chami mala mvulule chilamina chami mala mama ulule yoyo chilamina chime mwala. Awila chilamwile ngovile koka makeke kukupemba walingile mama ndinga nyingi kukula yami kimbangu walingile ngovile koka makeke yuma walingile kimbangu nyingi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mvulule yoyo chilamina chami mala. Kimbangu na banza ngungu esinga bakangila moko emalu kakaluze ijakako. Kimbangu na banza ngungu esika bakangile moko emalu kakaluze ijakako. Kuna banza ngungu kubakangila moko emalu kakaluze ijakako. Kuna banza ngungu kubakangila moko emalu kakaluze ijakako. Mululendo kimakuka kwizila mululendo kimakuka kwizila mululendo kimakuka kwizila mululendo kimakuka kwizila. Donc nakosala losambo ya bilanga pona ba revenu ya bénédiction pona teki. Donc nzambe ya bakoko na biso nzakomba olekumu tobeleli yo na kombo ya bikelamu nyonso ya mokili mobimba na ntina ete etondisa biso na bokasi ya makoki oyo ebombama na kati ya milina mpona konatela bomoi na biso butu mpe moi opesaki biso nzamba mpona bomoi na biso etelengana te na kati ya mokili mobimba kasi na ntina ete totambola na yo nzambe mpongo tulendo ya banzavelela elongo kinosuka te mpe kinosuka ya molongo. Nzambe ya koko mabenga tobeleli yo na monene ya likolo na se na ntina ete otombola bokasi ya bomoto na biso mpona tokengela malamu bolamu
oyo okabelaki biso na bolingo ya bato bonso. Liloba ya Nzambe bomoi ya seko ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakomba oboyi bakoko fimbo ya kekele oswani na kombo Nzambe na liboni. Bolingo na yo Nyamulu Ibanza ekitelaki biso bato mpona tozala na bondeko ya solo na ntina ete tokengela bomoto oyo okabelaki biso mpe kobatela bolamu ya kombo na yo Nzakomba olekumu. Oyaki kati na biso mpe kati na mokili na bilembo ya likolo na se sanza moi zamba ondende kake mabanga mabele mpe bongo na bongo mpona kobongola lolenge ya bomoi na biso na ntina ete totombola lokumu ya kombo na Nzambe likolo na nyonso mpe olakisaki polele ete bomoi na biso bato na kati ya mokili etambolaka elongo na nguya ya bikelamu nyonso. Tondisa biso na bwanya mpe mayele ya kobongola maso ya mokili na lolenge Nzakomba olekumu olingelaki ezala mpona tosepela na yo elongo. Kasolo Nzakomba olekumu mobimba na yo kati na biso bato ezali mobimba ya mokili mobimba. Kasi opesaki biso yango mpona kobatela mpe kobongisa yango na ntina ete nyonso etambola na nguya na yo mpe bomoto na biso ekundola monso olobaki na kombo na biso bato ya lelo. Limemia ya bakoko na biso nde fongola ya nzela ya bomoi na biso bato na kati ya mokili mobimba. Bosembo na bino bakoko na biso yango nde bomengo ya mapamboli na biso ya mikolo na mikolo mpe mabota na biso mpe bakoya kokoba yenda ya mikumba ya bisika biso tokosukela. Opesaki biso moi mpona kobongola makanisi na biso na lolenge ya mikumba oyo Nzambe mpo tolendo ya banzabelela opesaki biso ya kokengela monso ya mokili mobimba. Olobaki ya solo ete mokili oyo ezali ya biso bato kati na mokili yango wana opesaki biso ndingisa ya kokutana na milimo ya petwa mpona kobakisa bamakoki. Opesaki biso sanza na yo mpona tolata bolingo ya kina suka te mpe mabota etonda na mokili mobimba mpona tokokisa mokano ya echenga na Nzakomba olekumu kati na biso bato pamba te oyaki kati na biso na bosembo nyonso mpona ozala na biso elongo biso mpe lokola. Opesaki biso banzete mpona bomoi na biso elanda na kati ya mokili mpe kobakisela biso bomoi ya ntango molai mpe kobongola yango na makoki oyo epesilaka biposa ya bomoto na biso. Opesaki biso mabanga mpona kopetola bomoi na biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso mpe kozongisela biso mobimba ya maye maleka uta ebandeli kolamusa bokasi ya bomoto na biso eyeba bozindo ya mokili. Mokolo ya lelo ezali mokolo oyo bino bakoko na biso olakisaki bisembo mpe bolamu na Nzakomba olekumu kati na biso pamba te alingaki biso yambo akela biso yango wana bino opesaki biso ndingisa ya koyeba ntina ya ekalamu moko moko mpona tosala na yango misala na ndenge ya kolakisa biso monene ya Nzakomba olekumu na kati na biso pamba te botongaki bondeko elongo na Nzakomba olekumu ya libela na libela. Pambola biso na monso oyo bomoi na biso elukaka butu mpe moi olobaki yango polele ete okozala na biso elongo kino suka te mpe suka ya molongo. Batela biso elongo na mabota na biso liboso ya mikakatano nyonso mpona kobatela lokumu ya kombo ya Nzambe esilaka ngala te. Pamboli monso olobaki mpona biso elanda biso bipai monso tokozala. Tondisa biso na bokasi oyo opesaki na koko na biso ya yambo mpona kopasola nzamba mpona lelo monso ya mokili mobimba ebima na pwasa. Olobaki yango polole ete esinga ya motolo na biso ekelema mpona kozongisela biso monso maleka. Fungola miso na biso mpona tokundola monso otiaki mpona bolamu ya bomoto oyo okabelaki biso mpe tondisa biso na nguya ya likolo na se mpona tokokisa mokano ya pasi nyonso bakoko na biso bamonaki na ntina ete tolengela bolamu na biso oyo tozali lelo mpe kolengela boboyei bolamu ya baye bakoya na nsima na biso mpona kokoba yinda. Mvulusi kimbangu jatungunwa kuyalenga tubilili yo na kombo ya Onyashungu Zambi pungu tulendo ya banzabelela Nzakomba chimaunga mbunga zem pamba te yonde ulakisaki bokasi na Nzakomba olekumu.
Vuluzi kimbangu chatungunu waki walenga. Lakisa biso biyano ya pasi nyoso monaki. Pona biso baindo ya mokili mobimba soki ya solo. Onyakwamaki pona bolamu ya mokili mobimba. Chikaete biyano ya mikakatano na biso monso emonana na mbala moko. Pambate utambolaki ilongo na nzako mbole kumona bosembo nyoso. Liloba ya nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakomba. Teki elamu ya bakoko nyoso ya mokili mobimba ya baindo nyoso ya mokili mobimba ya bapanto nyoso ya mokili mobimba. 19e édition ya fête ya bilanga, la fête de production. Totondo pona mvuluzi kimbangu jatungunu waki walenga. Totondo pona nzambi pungu tulendo elongo na bakoko na biso. Totondo pona biso moko bilenge ya koto mibale oyo tokokoba esika bakoko bakusukelaki. Totondo pona baye bakoya kokoba esika biso tokosukela. Oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu. Bongola meso mwene pona mokili mobimba echikala se bongo. Teki elamu ya bakoko nyoso nzambe ya bakoko azala na biso nyoso. Na kombo ya nzakomba na kombo ya mama kimpavita esipa reine de fécondation. Elongo na mvuluzi kimbangu chatungunu waki walenga, le sauveur de l'humanité tout entière. Matondo mingi liloba ya nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakomba na kombo ya mawe janangila mviji mukulu wa bakambwa abanzuli zem chimaunga mbunga. Bongola meso mwene ubui bakoko fimbu ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu.